pesa makambo nyonso poni balakisaka te TVP ça fait notre ta TV pas non je pesa malade to moi kaka ba casque boye ni protéger bien sûr malade déjà to boye te nous sommes habitués mi batela pona sani abatela molimo eza nzambe ndoto eza yo moto ntango ozokufa nzoto etika na mabele molimo ekipa nzambe bien sûr to mi bateli malade ezali lelo ozobima oki oluka zonga na malade yango pesa baote monde ça dépend oza na bato ebele okopesa maboko po okolinga te mutu na connaissance na yo apesaka yo mwa $20 apesa liboko boye te est-ce malade yango ti wapi tozoyeba te sikokanta yo alingi biso bakongole sikokanta yo photo sala nini bakongole twane bateti toyokaka te ngana okobisa ke ya masoko malade eza yozotolanga yo walibomo langwe omosko mabe na biso yango mais malade ezali comprendre eza pa biso bakongole poni malade wana eza spirituel elingi place ya malili ya lix ezokoka moi te moi biso twana bamoi twana bamolingi moi yango eza place ya malili biso to bakongole poso eza makasi ezobuka mindele mpona poso pete biso twana 3 qualité ya nzoto omoni poso so ezwi ngai bien si nakoki kokufa na moto mais toza posa makasi mpo toza na afrika mpe tota baafrika yango neti bakinshasa mbandaka mpo coronavirus wana ezaki napesa exemple koyebaki malade elekaki biso tala bafere oyo tobelaki malade ezalaki ya biso mais ekoki biso te mpona bamoi banzoto makasi oui na janvier bato babelaki fort bajanvier moni bamalaria bani ezalaki yango mais nzambe alingaki te eke place ekio bana mpo nzambe aza juste mpona nini ebano na place ino ya mindele boyebaki nzambe aza kaka nzambe ebano na place ino ya mbongo na lix chine etiki chine États-Unis, France, partout, aza juste, habite apesaka Congo, apesi partout. Et l'attaque biso na Congo pour toi pour son makasi, les autres comme moi été, n'est que pour la kuna na Chine, pour ma grâce. Les autres bon mindele, je mets système na pesa toi poto. Ko sur mboka eza sans cité. Là je connais mboka besoin kana mboka bo. Eza sans cité. Ko basani. Eza kaka batu nyonso bakende na suka ya ata ya mboka bakopesa nzambe pardon eza pasa sata te bakopesa nzambe pardon ke mabe eleki nazoyebisa yo mabe eleki na mbokili tozokipe su nzambe te tozoyeba ambiance nzambe azesu te na mokili oyo tokomoyeba sata koleka nzambe yamoyeke makanda ya nzambe nde esali boye tosala boye ntango ekosi okoyeba pe tokomakasumba moko esili mutu moko bateke nga mutu te ata suki ezalaki na bible eza na sansi moko te atoyebisa yo oza message na yo eza trop fort eza trop fort orevelenga olobelenga mambo ebele mambo olobe eza fort vraiment bino siko bongo bateatre na eske yo mo otambola mpe bien nga atambola mipotejaka naopanga liwa mpo liwa ebanga ngai na mokili oso mipotege nza mpo protege yo naopnena boye nabangaka makasi depuis manadane koti na obanga mais naotala ke so ezalaki neti moto lokwanga boye nga nayeba ba partout elinga ezwana moto eboso mpo nayeba na banzela partout nga ozwana ngai nanga mpo nazala partout boye ebinga moto osapesa loboko neti okutani boye petit fali boye naotano ezaki maladi moko boye toyeba te mais nzambe ka moto osisango ozangango ozana nde ya eloko te wana eza kanda ya nzambe mpe so tochange te omaka ju mosusu boye coronavirus esili mokili mpe ekwei totamaka malemale oma corona esili mokili mpe ekwei obeya petrol balikambo oma tola mokatolia mokili mpe ekwei azi mpe mokili na ye tokosamba kuna moko nazoyebisa yo pasi ya liboso tobala yo nini na maladi oni ebola ntango esili osuti ba moko esili ekeka mba moko boye ekei eza esusu osuti kaka boye eza esu te maladi esili jumo tola muka tomela tosala mianzi kaka tola bashawe mokipe ekwei mama toke kuna kosamba moko mabe osa moto lufe mabe osabe oke oyo zino sela tina te yango babe maswaku emusa simbi akabeli muka amwa nyonso na tina te bato ya Congo bo bakabaka so bakoma 200,000 te bo bakabaka pia na mitema nzambe bakoma ta 200,000 te bato nyonso ka mitema mabe balika bato basengaka bango bazala na nsima na bango ozosenga kozangi yazoma bateatre me nzoko ozangi papa sunganga na zangi ndoki fazer
Luka. Maintenant Luka qui na 5 ans qui na zangi na Luka on peut ça comme 20 qui na sanine. Moi ba ni nanga yo zo ba banti. Wa de nzamba tina ke pa na senga yo. Eza te volonté za nzamba tina ke pa mutema na yo eza nzambe. Nzamba mutute amona na kate ponga na to mona ete. Eza paste za nani eza o boku misaso moko mena yo mona ete. Nzamba za mupepe. Mais binosko bomona nga ba bateate. Non, ça va. Oui. Te franchement Amaele fallait. Pour la nana kimi papa kimi poni. Na tuni bino. Abi ki sape ba dia zanjambe. Poza mutute. Mais kaso. Oh non, c'est ça la distraction. Bozo dit ça bazukaka. Comprends? Et ça na tina moté. Fallait. Na film aux artistement vocal ko pour la coronate. Ke bamba boza pona oyemba tama mbala sushi. Comprends? Boza mama candidat sushi. Ke makamala de biso ka bo bisque te bitina te te bi elo moti. Et puis on a orami. Ça na sense mon. On yemba te tama ata na yemba banje monde ya fali me ba makambolo. Eza ma obenyo otali bema. Yo ke na église. Ozoli. Yo ke na église. Na ke na église. Me makambo eze shuma mo église te. Ye shuma makamboke. To pesa nzambe la biso bema bolimbisi. To bimpa mboka mo bimba. To kufa to pesa kaka pardon ali bisabiso. Ali bisabiso malade e ozo ngesike za. To bimpa mboka mo bimba na ba président na ba ministre na ba to bazana ba ngamba. To bimboka mo bimba to pesa nzambe pardon ali bisabiso. Mboka mo bimba. To bimbi to tibanda ko polele moibe akokota kufi. To ko singa nzambe merci. Alimbisa biso toza bato amabe to changer. Donc message de sur la comprendre ça que il faut toyokana biso tout bima to le la to fuka ma to le la to fuka melanzambe eza to fuka mena libana ndako ya te muta biso nyonso za na mbongo za nani nga nani to fuka melanzambe to pesa pardon alimbisa biso toza batu na ye to bana na ye po biso to pesa pe mate to pesa makilate to pesa ta 200 fois te ke soma nguba to pesa eloko moko te ye na pesa nyonso poza le to pesa pardon na suka ya mboka suka penya ya mboka to pesa pardon allez biso c'est trop fort Fallait koka o kinga somo fallait zana na epsa ba fanatique na biso fallait biso fallait prier Oto casque ye. Casque yango obandola ka biloko na casque. Olongola ti. Eko yate, eko zala kaka. Eza kaka makambo ya nzambe kaka. Nanga na lobelo moko. Ça dit so bomoni fali alobi boye parce que na tongo to la mukinga na yokaki voice ya prophétie o ebimaki ke to fongola ba bible to mona elo mo za kwa simu za kwa suki e prévané biso fongoli yango na tongo tomoni nini suki wana esali ba 6000 balé et kangami donc côté sali 6 côté 6 ouais J3 abimi dana nazo quand pas pour la musique tout ça la preuve à l'appui. Follow some love. Tout ça la preuve à l'appui. Yango yo ya cha caméra. To cheku to sinawa. Yango yo. Essaye quoi ba 6000 balé, 6 moko boye, moko c'est quoi 2. Donc voilà. Là to moni bongo. De coup fallait ayota la biso. To tangi vexé oyo. Et comment mi awa et puis na vexé wana balobeli ka makambu ya enlèvement et puis na kosenga bolimbisi et là vexé ni so autant acte des apôtres et bandi na 1 tina 2 voilà tina 2 tina 2 ouais donc voilà totanyango message ebimi o ebimi awa donc bandeko nyonso bazolanda biso zwa pena bible na yo fongola c'est du vrai fongola bible na yo tala
so moni singa wana na verset wana otangi na no verset so otangi verset après osambeli ngai nde siko ce qui est vrai na singa suki ya nini yango jamais na kosela yango bongo mbamo nde balobaki il faut na kena on pas pasteur n'expliquer pasteur nanga tikeli bible yana après nzambe fa révéler après tout ça li ndenge révélation et obima par rapport à ndenge marambo ezaleli donc bandeko nyonso soko za na bible na yo fungola ngapna to bandeko luka nini to lexa pena papier moko donc moment où tout se repentir bat bamuna afali a petchwana comédien et mbaka sala nini mais je crois message oya bimisi ata moi nini eza mais bon comprendre que ça capital donc bimisi na elo ya motuya donc na golamuka na visite na ye et puis ne logo et salami tout ça li débat entre nous ne fallait pas ya bimisi message au goût basion on a retard parce que abandaki on déjà avant donc nzamba utilisera moto nyonso na manière to je crois message wa pc za mate ya munene ndeko yo pe place oza eko changer pe vie na yo ndeko place oza pe eko changer pe marambo na yo donc c'est comme ça tout chat embêté to zonga na mokolo ya nzambe to zonga be shusu nzambe te kande to la mukaka botula la kabo mo pe mokine pe boyapa azipi yango be mokine pe to pe mutu na mutaki osamba kuna ndenge asaki na mokili mais bon continuer kana mabe si la terre tozali mabosi sa mabe te mabe sala kaka solution kozala. Merci beaucoup. Merci Fali. Ona zaki na ngoya mwa baba landa ngai na Fali maswako baba landa biso toujours bato ba va contacter Fali pour contacter ngai ou bien numéro na yo 082 plus 243 82 11 26 210. Ce qui peut va contacter Fali maswako numéro na yo pour contacter biso na plus 243 89 16 835 Nasuka 89 16 835 Nasuka pesa son numéro 243 plus 243 82 11 26 210 donc merci vraiment vraie idée à moi c'est que le roi yo te bato boyo yemba surte na yemba kama na pesi ndeke idée na ngai o na lotaki o idée na ngai lotaki okay ezando to na ngai o ngai moko na zaki nango bonga yemba to mwa kwa comédie mais comédie ebiki sape mutu voilà ba vanti pe sape mutako balika mwa bien bino bocheko kana ba comédie ne tout ça là mais webite ke comédie ana ebiki sa mutu mino mwana kama talati veste à côté on anda yo ndimi mais mutaye makolongulu aine na ba salité ndimi était poza salité mais et pas njambe za la beauté njamba za mutu so ndimi moko mais merci beaucoup na idée na pesi. Merci beaucoup. To banga nzambe po nzambe asani abanga pe mutu. Po nzambe abetaka te. Fimo nzambe ezaka liwa. To banga nzambe po nzambe asunga biso. Asunga biso. Fimo nzambe za nini? Liwa. Voilà. Po ya betaka te. Merci beaucoup. Check. Bon moi avec coronavirus il faut ko yambana te ko tuta na bo. Coronavirus? Nini? Coronavirus. Corona nini? Coronavirus ezate ko yambana te mais distance ko tuta na bo. Ah, conseil à moi. Bokinga c'est du bon vraiment. Viens c'est qui bon. C'est du bon. Na ngana bongselo omoko, na ngana bongselo omoko lera lobby kosukula maboko, il faut kosukula maboko c'est quoi hygiène. Ce qu'on remarque lelo omona hygiène ezongi dans les vides, désinfectant. Neti boye na kocha mandamba librifier. Eh malili. Nini? Malili njoto. Malili ah. Sukula maboko kasi. Voilà. Oya mindele. Mais il faut so bango ozalaka nango. Bango ozalaka nango. C'est bien. Nzamba linga propre. Voilà. Nzamba muta salité te. Oyebi. Voilà. OK. Na sepeli fort. Allez. Check. À tout à l'heure. Benanga c'est du bon. C'est du bon. C'est du bon. Mboma batonyo balanda biso Fali maswa. Boss Carlos Osvaldo.
Osvaldo. Ya Maman Deno Kamba. Et puis Fabrice Mola. Ya Soldan Tcheka. Ya Soldan Tcheka. Na pesi mbote na ngai Shama. Venanga mama Fifisi wa Stone. Na ETCA. Na pesi mbote na mère na ngai Hermine. Venanga Jonathan Wendy. Artiste Palipo Aigle. Na pesi batunyosho bandanga na monde. Manuel Jemputu, le promoteur Manuel Jemputu na États-Unis France. Manuel Jemputu. Mpaka elo mana mo. Pesa Mama Olga Maduda. Mama Olga Maduda. Bambote bile. La Mirma, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Coronavirus ezotala ezoboma gaga ye. Coronavirus ezotala te batombongo na babola. Ezoboma batu ezokipete ye. Mokili yango tosala kobona mokilo ya Nzambe ye tozo panda tozo lamuka tomona pasi moki bato bazokupa tozo kompone te eza maladi nini balobi coronavirus we eza pe maladi nini coronavirus we ezosilisa bato mbongo ezosilisa babola ezosilisa bakuna mangamba boto nyonso miyibi ezokipe te atoza na mbongo mapango nini ekoza yo kaka bandeko to respecte Nzambe na malabazo pesa biso oza na $20 pesa moninga $5 oza na mo elamba moko ata mibale pesa moninga moko oza pe na 3 chombo kabela moninga moko epa ya Nzambe alingaka nde po boyokana na Nzambe ye Nzambe alingaka moto azo pesa po ya pambolaka ye tango tomona ebele batombo mapona likambo ya Nzambe ye amen bandeko toyeba Nzambe makileza ye maipeza ya ye bema peza ya ye nzoto nyonso ya ye molimo kakeza ya ye biso topesa te loko moko te me tozo bisusu Nzambe te otie bofo liboso otie fanta liboso otie castel liboso yobosani Nzambe ye ju wango tozo la muka tokosto kaka mokili egbei balinga to respecte Nzambe na biso Nzamba mawa oya batelaka moki na ye eza maladi moko misiki spirituel tinango likolo bato bazo comprendre te mais to mi protéger toujours tozalaka toujours na komi protéger na bana na bino beaucoup de protéger